Donc l'ambiance ça continue, toza na ba danseuses na biso baya kozwa papa na bango. Olobi nini mpo na nouvelle génération chez Dada Mujinga? Nouvelle génération c'est Dada Mujinga. Donc makambo nde elali kuna donc nouvelle génération ba garçon moko basolola kitoko ba fille moko basolola kitoko donc nyonso kitoko donc donc boye nyonso nouvelle Ada kubise epe azolanda bino. Kuta mbongo makasi so nalobi ka lelo lelo. Bon, balobi nouvelle génération tolela bino fort baza kuna kuna nde dollar cashman eloko kuta olobela eza te badekashe tata muzinga motema sola Alex Ntima l'ingénieur azolanda bino. Ntima l'ingénieur bambote na yo. L'ambiance. Basi oyo ya badasisa wera balela nouvelle génération. Bolobi nini na la Martinez? Na la Martinez wumela na ofanda na mbwezo. Nalinga ye fort ata elongwa ngai la Martinez. Long jambe, hein? Oza taille mona nga na lelo fort. Ba gros bisous. Ba États-Unis, Alex Ntima. Abena Chou, Banque Alex Ntima.